Bien, pasteur l'été à Kanda, collègue paye à Baken, na niveau à banalise, y a actualité. Ce qui est actualité, y est. Banalise ou alors vous pouvez vous commenter à commentaire. Bah commentaire. Tout la nagande mon pao à lobby. Père, vous êtes obligé. Merci mon pao. D'abord, na sepeli na kei na yo, nengo yambingai. Grâce à Kofi Olomide, nous avons clair la parole. Grâce à Kofi Olomide, nous avons moni mon fleuri. Nous avons mon fleuri dans le sang. C'est une grande olive sautée. Posez-moi la question. Grâce à Kofi Olomide. Papa, posez-moi la question, s'il vous plaît, vraiment. Merci. Au moment où on en a parté après. Ok. S'il vous plaît. C'est-à-dire, tant que Kofi Olomide a un problème, ngai pe nazala ki na prison balobi muto na na mema tango mama kufaye te tango ba problème e uti ko komela ona poto ba boyi concert beta mais problème na solo na zoki mama nga kufi papa kufi o ya ki pete o no ye ba mon fleurier wa bon na e ba ki muta ko mema ngai te ah soki nazala ki na muta ko na mema lelo lelo muta mema nga Aisha okoko Aisha eh mama sente akapashi Na ye ko la koza la kofi na vi na ngayi po soki ba probleme ye na ko yeba ndenge nini ya ko se maîtriser parce que ngayi banana zala bébé na kuta kofi na koli na moni kofi na ona ye li sou ko vivre na ba probleme o ya kuta na ngona vi lelo papa nga na ye ko pesa o ba félicitations. Merci. Na uti musika na niveau ya kingasani ya souke sika yo mataka pepo po yo kende na mikili ya poto na ye awa pona pesa yo ba félicitations oza mobali zala toujours makasi. Merci. Félicitations pona miziki na yo to banda ko yo kayango kala nga na za amure ya likapo et puis na ko bakisa boyi makamo yo kutani nango merci beaucoup. Makambo kutani nango ngana kanisaki tozomona ba musiciens belelo bazwe mana présent nyonso kutani nango so yembango déjà na le passé o bané ko préparer déjà futur na yo c'est-à-dire o yemba makambo kala papa bolimbisa ngai vraiment do mon dose de mi na nenga mabete nyonso o yo yemba kala voilà volume bien bon na moni yango lelo c'est-à-dire on dirait o yeba ki nyonso o ko komelo na vie. Lelo na baki selio oza prophète ya vie na yo. Oh là, merci vraiment. Oza prophète ya vie na yo. Merci beaucoup. Nzama memo lisu musika opide liboso, malgré ta exacte na ngaki na yemba pe mwanze mbwa likaku likolo ya nzete, ona lulela kofi vi mobimba. Likaku likolo ya nzete, bako selela kaye mosaka te soki na nozuyete. Mon pao félicitations. Merci beaucoup. Comment il parti au parti au soleil. Na sukane ngasiko na kujumana na mulakoti. Merci.